Mama bebe zonga bubuma duzema vanga. This is it to you. This is it to you. This is it to you. Ibubaka. Ah, Ibubaka. Ah. Okay. Ma. Zonga. Hey, voilà, bon dimanche, bon dimanche, bon dimanche à tout le monde, bon dimanche à tout le monde. Merci beaucoup d'avoir choisi Vérité News à télévision pour vous tenir compagnie pendant quelques minutes. Je vous dis un grand merci, grande ma joie de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos maisons, ça dépend à l'endroit, à un autre où vous vous retrouvez. On vous dit un grand merci. Abonnez-vous massivement si c'est la toute première fois. Vous tombez sur cette chaîne, n'hésitez pas de vous abonner, de liker, de partager, de laisser des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. La seule façon de nous soutenir, c'est au travers vos j'aime, vos commentaires et surtout quand vous partagez nos vidéos. Ça nous fait voir que nous sommes suivis de partout, ça nous fait voir aussi, ça nous fait savoir que nous sommes suivis de partout, ça nous fait savoir aussi, nous sommes captés 5 sur 5, peu importe l'endroit où vous vous retrouvez. On vous dit un grand merci, abonnez-vous massivement sur Vérité News Télévision, la chaîne qui est dirigée par votre humble serviteur. On m'appelle déjà De Karibashi, un garçon 1m70, par choc Kingo Mwambe, l'homme de Boya et Makambo eza. Je vous dis un grand merci. Merci beaucoup à tout le monde. Merci à Kinshasa, merci à Paris, merci à Belgique, merci États-Unis, merci Canada, merci partout au monde. Oh, bah, vidéo, je dis toujours. Je sais pas là où vous vous retrouvez. Ça dépend de l'endroit. Un autre. Place où se retrouve, la Vérité officielle. Il y a la deux carré bachi, un garçon 1m70. N'hésitez pas de vous abonner. N'hésitez pas de vous abonner et de laisser des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir, énormément du bien. Merci à Kinshasa, merci à tous les Abakouks du monde entier. Babi, opération, c'est qui a moko lobi qui soirée de gala avec Sila Bissau, l'équipe mobimba SB qui kuna, l'équipe mobimba GS Production, bato ba comédie bazaki mai bena na Lubumbashi kuna basalaki mpenza, esalaki mpenza kitoko par rapport tomonaki mpenza soirée de gala professionnel. Sila Biso azalaki na même scène na baartiste comédien nyonso dans notre pays: Omar Kabongo, Aïda Kapilas, Michou Mbembele, Normi Lokwa, bato tout bazalaki mpenza na kati ya spectacle wana. On vous dit félicitations, c'est la RDC qui gagne, c'est le drapeau de la RDC nde totombola yango likolo. Toza na kati ya RDC, mais bakinshasa nde yaki représenté na Lubumbashi grâce ya sponsor nango. Mpe lelo bana barbecue, voilà, lelo bana barbecue kaka na Lubumbashi kuna. Boya ebele ebele, bomwa bastar na bino bolingaka komona. Balobi putulu mamata makala, makala matikala, putulu mamata. Ozala vraiment kitoko kitoko, vraiment elakisi tomonake c'est ça ce qu'on veut. Toyela komona na discrimination te. Bacomédien bazanga succès lokwa batata mosusu babala bana baliasa maboko mais sans charisme. Batelema omwa moto mosusu osanti ke ana sola likambo, sola likambo bapesi osala groupe. Tala, bato mosusu bana bamalchance. Osala groupe, ata motu moko ayebana. Osala groupe de théâtral, ata motu moko ayebana. Mais c'est ridicule, c'est décevant, c'est ridicule. Osali groupe théâtral, ata motu moko ayebani. Non, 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 non. Mais oza makasi mpona kocréer bapolémique à la con sur les réseaux sociaux. Mais faut vous respecte toi te, respecte ta bébé bota, respecte ta mobali, respecte ta mwasi na yo. Soki bana liboso owangana, respecte ta oyo oboti te. Bana ti so bana liboso owangana, so owangana bango wana mabe mpe te. Respecte ta oyo oboti dans le mariage. Mais à la place okoki kocréer bapolémique à la con, ozwi photo ya bato bacomédien oyo basala fierté ya mboka, otangi bakoma mosusu, otangi te. Ere oyo shirika eleki na makambo, ere oyo shirika eleki na makambo, ere oyo Sila aza kutu niveau wana olinzanza wana mokala Sila nde okaa mokala bel ya bel nde po mokala Sila. Siko ere batala yo te, yo ere, yo ere, tala yo ere eza su te, tala tano su te. On a plus le temps pour toi, ni mpona otya na miniature, ni mpona otanga komono. Tona temps su te, on n'a pas le temps. Eloko tosenga temps yo sikoyo tano totala osu te. Biso tobake fierté bacomédien. Tomoni Jérémie aye na équipe na ye, tomoni Aïda, tomoni Omari, tomoni Pierrot, tomoni Michou, tomoni Gaëtan, tomoni Sherika, tomoni SB. C'est la RDC qui gagne, c'est le Congo. Tomoni ok, c'est bon. Tomoni bacomédien bakoma obekisa mpe bacomédien mpona baspectacle. Bravo l'artiste. Sikoyo yango ozalaka toxique lokola babengaka yo te na bafilme, lokola babengaka wana baproduction te mpo kosekisa nini. Wana art te, yo na art te yaya. Wana art, wana expression faciale, toza na position scénique te. Wana problème ya makambo ebele. Tala, sala wale, sala na wale na mwana oso bota, sala na wale. Bayelaka lisolo kaka ya eloko ya ina Marie Ngele, Marie Ngele, Ngele soki Marie Ngele. Vana na kuna ya Marie Ngele avant na kuna, landa na dossier ya wale, s'il te plaît. Landa na dossier ya wale. Bébé mon amour, yaka. Zwa kiti, landa na dossier ya Wale, landa na dossier ya Wale. Toi, toza besoin olanda na dossier ya Wale kuna, c'est plus mieux, ok? Ah, toi, on a besoin de toi, on en a marre de toi, on en a marre de toi, on a les oreilles et permettre. Bon, voilà, laissez-nous souhaiter un heureux anniversaire à Tutu Babotama Lelo. Je pense directement, c'est lui qu'on appelle mon coco. Voilà, il y a Coco. Briam et Yamba, il fête son anniversaire aujourd'hui, 7 ans ça s'est fait, 7 ans ça s'est fait. Longévité, prospérité, l'intelligence sont en partage, que tu prospères à tous égards de la part de ton pépé, des carrés Bachi à 1m70. Voilà, je pense aussi, à Tutu Babotama Lelo va profiter au maximum l'anniversaire na bango, en particulier à toi, Briam et Yamba, la fille de Mama Stella, la lionne. Babi Lelo Penza, Aqua Splash, ils appellent réservé. Tokangi yango mpenza, donc bato bakota te lelo, eza biso na biso, likambo ndenge boye. Donc voilà, je vous dis encore merci à tout le monde. Laissez-nous aussi présenter nos sincères condoléances le plus attristés na bafamille tout baza éprouvé, baboki être cher na bango. Je pense exactement, nous sommes de cœur avec vous. Au nom de Vérité News officielle et toutes ces personnalités, on vous présente nos sincères condoléances. Voilà, boya nani boya nanga eloko eyei nga na nameka koswana na bino, eza analyse. So na lobi mabe, kaka Dekare olobi mabe. So na lobi malamu, Dekare olobi malamu. Bon, je parle quand l'heure de Dieu sonne dans votre vie, même votre ennemi confesse votre bénédiction. Ha, yoka eloko oyo, yoka eloko ya parole: quand l'heure de Dieu sonne dans votre vie, même votre ennemi confesse votre bénédiction. Amen. Yoka eloko oyo: quand l'heure de Dieu sonne dans votre vie, quand l'heure de Dieu sonne dans votre vie, dans ma vie, même les ennemis confessent ma bénédiction. Ben, il faut pas confesser bénédiction, il faut ton part na yo. Voilà. Yango olobaki, toloba lisolo oyo tomonaka ya fait un moment so lelo entre pas, je sais pas soki eza bongo, soki eza bongo te, bomonanga Dekare eza bongo te, soki mpe eza bongo, Dekare eza bongo. Mesdames et messieurs, na bavoice oyo tokoyoka dans les jours à venir, eya mpe na voice moko ezocircule oyo nayaki nkombo ya babe nayokaki yango quelque part na bavoice wana. En fait, voice kutanga niku te da balo likambo eto lelo so tomona lelo osila bisalo bazalaki en bonne relation na président Caleb Tukebana. So lelo bazalaki en bonne relation, soki lelo baza en bonne relation te, il semblerait-il te, pas il semblerait kutil, eza mpona nde Elise Salum azwaka na groupe, azwaka na SB. Pourquoi nalingi nameka analyse ya likambo? Ngai nasala analyse ya likambo mpona nakisa bino ke place haine to mpe méchanceté ebota si tokóma place oyo tokómi lelo. Lelo Elise Salum azwa na kati ya SB, azwa film moko, je crois, ya bambwa bacardozo bazwaka yango. Cardozo azwa yango, namona mpe na azwa yango nani, Naomi Barcelone mpe azwaka, Omar azwaka, bato azwaka mabele ebele na bafilm yango mpenza. Sila mpe azalaka kati ya film wana. Elise, avant tomana na dossier wana, soki peut-être so babi, soki lelo mpe tosala analyse, so peut-être lelo Caleb azoso na bon terme te na Sila, eza mpo asila ajouesaka Elise na kati ya film wana ya wana. Mais tokozonga moke nsima, on se dise la vérité: soki lelo Elise akóma mal vu na réseaux sociaux, bato ebele babenga so Elise na bafilm te, eya mpona réclamaka to mpona asalaka droit de faire, asalaka droit de faire na président Caleb. Qui l'ignore? Soki eza ya solo ke nde bato baolobaki, soki président Caleb asolisaka Asila te mpo asila jouer ça Elise na film, c'est faux et archi faux. Moi, je dirais c'est faux et archi faux. C'est faux et archi faux. Pourquoi? Si et seulement si soki Elise ajoua na kati ya SB, yango epesi président Caleb opportunité ya kotya si la glace, c'est faux, parce que à ce que je sache, na bavideo mosusu tobandaki komona na bajour précédent, bajour ya kala, tomonaka Caleb bana obenga Caleb daddy, bana obenga Caleb daddy, epa Sila. Sila bana obenga Caleb daddy, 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 daddy wera, daddy, daddy, momo, momo, mo abenga obenge daddy. Mais aujourd'hui, vu que baréalité ya mokili babi, on dit que on peut jamais se ya kotelema réalité ya mokili. Quand la réalité ese positionnaka. Omata, okita, tu n'as pas le choix, okose soumettre kaka na badécision wana. Sikoyo président Caleb azosa asila te, mpo asila ajouisa Elise. Soki président Caleb azosa asila te mpo ajouisa Elise, seke mpenza na maboki yango sila na binemi ebele, mpo tokepa tozonga mpe epai bacontrat ya Elise na Caleb. Eyebi kaka bango mibale. À titre de rappel, Elise afaire partie na bana groupe Simba te. Elise aza mwana groupe Le Réveil, aza côté mona baronel Ronel Kosi, baza bana Marie Hélène. Ata bazala baoso na Marie Hélène te, mais baza mutu nyonso aka na place abimela na source na ye. Ata mabe ekota, ata mabe eya, mais moto aza na place awutela. Elise aza mwana Marie Hélène, ti basalaka mpe contrat kosala film ya La Fille du Serpent, oyo ecréela Elise baproblème ebele na vie, oyo lelo mpe babengaka mpe so Elise na bafilm te. Soit entre parenthèse, Elise abebisa image ya président Caleb. Fallait pas Elise afunda Caleb. Oyo place sikoyo bapete aleki ya yaya ekweya. Bomoni na okende omema bino ome place bapete aleki ya yaya ekweya, leki ya yaya na niveau na ye. Nga oke Sandro Chitenge, je te sali. Nga oke émission aleki esuku ya prompte télé tournage moko, beleki ya yaya bazalaka na Theresia na yana, basala video moko oyo soit disant so batindaka bango baprésident Caleb mpo badiminuer Elise na niveau sikoyo ya black. Nde toyebi mupesha leki ya yaya top level, moto alukaka kitambala banigeria lelo na moniere alalata no kitambala banigeria. Lelo bato bakokufela kitambala ya banigeria lelo na moniere par rapport à bachief, chief ozuku ojukuke, bachief akenda nango boye mwa moniere par rapport à yoro. C'est bon, tozongi. Elise to basignaka bacontrat na bango na Caleb mpo bajouer film ya La Fille du Serpent. Si elle n'était pas informée de tout, biso nyonso tozalaka, Elise a incarné rôle yango bien, La Fille du Serpent, La Fille du Serpent. Après retombe epesi oyo epesaki wana, lelo Elise akoma mal vie. On dirait bapekisa ye théâtre epa barelation na ye, je crois nde nayokaka. On dirait bapekisa ye théâtre epa barelation na ye. Sikoyo lokola ere Elise avandi, atiki nde kotourner, ntango osila ebiki te, opération tombola bato nyonso batourna, baza baartiste batourna lisusu te. Sila ye atomboli bato nyonso baza baartiste ya kala, batourna na lisusu te. Aye atomboli Elise. Soki Sila atomboli Elise na kati ya SB, yango ekopesa président Caleb monopole akangisa Sila enemi. Yango ekopesa président Caleb monopole ya kokangisa Sila enemi, mpe alobi ke Sila na Caleb baza so na bon terme te, baza so na babonne relation te, basolola esu te. Pourquoi? Parce que Elise ajouaka na kati ya film wana. Elise aza comédien lokola bacomédien nyonso. Elise aza comédien lokola bacomédien. Elise kutu, elle joue en émotion par rapport à Black. Black a une émotion te. Elise a une émotion, Elise a un. Quand je dis les atouts, les atouts. Elise a joué La Fille du Serpent. Nani akoboya yango? So motema mabe te, tozala sans polémique. Sans polémique. Nani akoboya Elise Saloum na film La Fille du Serpent ebougea monde entier? Et La Fille du Serpent, La Fille du Serpent a incarné un rôle kitoko. Bisous place azala. Akoma yango balobaka na basala Nzambe, entre parenthèses, soki ozo incarner rôle, il faut sambelaka mpe makasi, mpo barôle mosusu bato baincarnaka ekoma kokotela ntina butu. Tala lelo Elise ajouaka film ya La Fille du Serpent, ekoma koréclamer ntina babutu. Elise azanga apongi, ekomaki akolala. Elise ekoma baproblème ya bakokoso. Mpo anini? Aincarnaka rôle mo ezaka malamu mpe te. Soki lelo président Caleb, est ce que président Caleb ndako, soki président Caleb na réseaux sociaux aye, makambo nyonso nde elekaka. Baprésident bamaboke tout baza ignore te ya bamoi eleka na kati ya réseaux sociaux. Attendez, s'il vous plaît. Baza ignorant te ya makambo eleka na réseaux sociaux. Bayebi nyonso, de tout sauf de rien. Ntango président Caleb amonaki Elise to ntango président Caleb autiliza leki ya yaya Black, leki ya yaya place sikoyo Elise abenga ye complexe, place wana naoke bien to naoke mbangu, naoke bien to naoke mbangu, otia na bacommentaire. Naoke bien no place sikoyo Elise abenga ye complexe, mpo Elise abeki tobandaki kotala bango na TV, na ndima te ke yaya wana kose rabaisser na niveau na nga. Tala niveau se rabaissaka e na baka ke Black ose rabaissa ntina niveau ya mwana na Gomez. Si mwana na Gomez akoma koutiliser yo mpona ase servir na barando na ye, c'est ridicule, c'est décevant. On se dise un moment, on se dise la vérité, pardon. Soki lelo mwana na Gomez. Akoma niveau, akoma kokomisa, okoma complexe ya baini edo ya bakitambala Banigeria. Ti akomisi yo complexe, complexe, complexaka Banigeria mpona bakitambala, mpona kokanga kitambala. Vanda 6 émission, kitambala Banigeria wana eza na sens te, eza na sens te. Soki mpe lelo président Caleb, soki mpe lelo président Caleb bakóma na niveau akanga, akangela Sila ennemi mpo lokola Black asalaki. Soki lelo mpo na nga président Caleb, lokola Black asalaki mpe video ya kotelemela Elise, efaki mpe Sila asala yango. Nanga natuna question po opération veri veri, mpo nayeba kanda. Soki mpe mpo na nini président Caleb na Sila baza so en bon terme te? Mpo so mama Badina na kutu, mama Badina ndenge nango na nsima, entre parenthèse, mama Badina na kutu ye nango na nsima. Mama Badina na bato bana prom te, likambo euta na mutu. Lokola Black asalaka video ya kokebisa Elise, Elise okobala président bongo te, ekitaki emataki. Lokola Black bautilisaka epa président Caleb, président Caleb autilisa Black, aya asala bras de fer na Elise, akomisa ye niveau moko. Mpo Black na Elise bakoma niveau moko, niveau moko sur le plan ya théâtre, pas niveau moko ya fortune to ya bozwi to mpe ya barelation là, je ne sais pas, mais niveau moko sur le plan ya théâtre. Black azali likolo, Elise azali na se. Mais le fait asalaka video na kotutaka ya kolobelaka Elise, bakoma moko au même pied d'égalité. Banso bakoma niveau moko, banso bakoma niveau moko. Namoni moto aleki moninga na niveau kuna aza te. Namoni moto aleki moto na niveau aza te. Mposo moto alekaki moto na niveau, toyebeli Black tebeke ye mpenza mobutu makambo tu anga koma niveau te ya kose rabaisser. Tia kosala video wana mpona kokebisa Elise, so asalaka video mpona kokebisa Elise, seke ase rabaisser na niveau Elise, seke akoma niveau ma Elise. Yango ntina sikoyo Elise abengaka Black complexe. Ntina sikoyo Elise abengaka Black oza complexe. Si bakutana mpe, si eyaka na émission Alekechu, ata si bakutana na conférence de presse ya Grâce te, mabengaka Alekechu oyo nalingako mingi, mais olongola baesprit te. Mama, olongola baesprit eza te. Mama mpenza, kolongola baesprit ezala te. Problème ezalaki nde kaka lokola yo ndima kose rabaisser, okóma niveau moko na bango. En fait, yango na vie efo baproblème direct. Lokwa mpe Sila boyaka kosala video wana na peut-être président Kaleb akangela ekanda, toke pa tozonga mpe pa président Kaleb na Sila basola te. Toloba vérité, ma babombe eza suku, tola ta ensemble su te. Soki président Kaleb na Sila babandi osolola, totomona président Kaleb na kati ya SB, lokwa joa na kati ajoa na SB, so mpe na kala, so mpe na joa mpe te. Donc bana bon terme te, basola te. Eza nango kama kosala su semblant te. Bacomédie bakoma na opération toboyi semblant, pas d'hypocrisie. Bacomédie baboya, bakoma na système ke pas d'hypocrisie, tobona biso semblant, vérité polele polele, veri polele polele. Likambo eza gauche, lobi gauche. Likambo eza droite, eza droite. Mpo eza na sens te, mpo eza na sens te. Soki mpe lelo Sila azalaka mal vie na réseaux sociaux, Sila abebaka na bato, Sila abebaka na bato, ngambo amemaka mpo ajouesaka kaka Elise na film. Ngambu Sila amemaka mpo ajouesaka Elise kaka na Sila na film. Soki ajouesaka Elise na film te, angaza mal vie te, angaza mal vie te, abimi kaka mal vie lokwa Elise ajoue. Non, c'est la méchanceté, c'est la méchanceté tout court. Il y a pas à faire semblant, il y a pas à faire semblant, il y a même pas à raisonner deux fois. Soki Elise ajoue na kati ya SB te, peut-être baka bagarde babonne relation na bango. Lokwa Elise ajoue na kati ya SB, ya président Kaleb aglasa mpe, aglasa mpe Sila. Ya beke ye Sila akata Sila, kokata oyo akata Sila mpo aka Elise ajoua, kokata oyo akata Sila mpo aka Elise ajoua. So Elise ajoua te, anga akata Sila te. Un moment tozala mpe vrai, un moment donné mpe na vie mo tozala mpe vrai, tozala baproblème direct. Elise aza actrice comédienne, ajoua na kati ya La Fille du Serpent, apesela makambo. Lelo soki président Caleb, soki mpe ayebana na 10 personnes, so akoma na mwa abakisa su 2 personnes so na vie ya grâce à film ya La Fille du Serpent. Soki azalaka na 10 contrat to so azalaka na 10, azalaka na 8 contrat, so akoma nango 10, c'est grâce peut-être à Elise. Ayela su 2 contrat parce que aincarnaka rôle na makasi na chaîne na ye Sinac Pro. Akana Sinac Pro, yango ayelaka epesaka: "Ah, cette fille joue bien, joue wapi?" Yango ntina nini batiaka ye mpe na bapano sans consentement ya Elise? Elise Suzuka, batie na bapano na bamboka mosusu, babiki te. Ngai na contrat na président Caleb et non na bato ya Easy, je crois. E maboki so mpe Easy, so mpe bachaîne na bango wana, aza na contrat na bango te. Asutuka, nakosutuka sutuka wana. Yango akendaki koréclamer, réclamer oyo Elise akendaki koréclamer. Yango ebimisa ne malvi, yango nde ebimisa impoli. Yango topesi Arline Woko raison. Yango bike babengaki président, bazoyebisa président na ye ke ndeni Aline yango ke makambo moko a président Kaleb abenga Arline mpo agangela Arline ndeni omipesi kombo ya Bisalo. Non, mon président Kaleb, président Kaleb, boza baprésident, bolata bacasque ki président ngo mpo babi ti bafundelaki Arline rapport pa président Kaleb. Ti Arline ayeba ngo, seke président Kaleb abengaki Arline. Siko ntango bobenga po est-ce que Silas aye moko seul contre tous, bobaki na ekulusu, azanga mutu te. Moto azalaka na posa bato, moto azalaka kaka na posa bato, moto azanga posa moto aza te. On se voile pas la face. À un moment donné, il faut on se dise la vérité. Moto azalaka kaka na posa ya mutu. Donc quand tokaka na posa ya bato, peu importe, peu importe situation, peu importe likambo, peu importe, peu importe, peu importe, il faut tozala kaka na bato, il faut tozala kaka na bato. Brian, ouvre pour moi la porte, s'il te plaît. Il faut tozala kaka na bato. Élise lelo akoma mal vie. Élise oyo lelo peut-être peut barejeta Élise, c'est grâce à cette film. Siko film wana quand Élise aboyaka bautiliser ye, tala mona vi, faut boya bautilisaka o, il faut boya bautiliser yo. Outiliser nga na ndeni responsable que je suis, nafanda epa na nga, nafutela ya ndako, nafuta mai, nafuta courant, naliaka, nalamuka, natia baunité, bagiga, nasala bastaff na baboum na nga. Sikoyo utiliser nga en tant que ki oloba te esobe, en tant que nkin, en tant que nki. Mpona utiliser mutu, faut oza mwa pouvoir. En plus mpe Eric Lubunga, Eric Lubunga, mon CP, je te salue. Eric Litanda aboyi ne makambo ya bapapa ngo. Olanda, donc cela veut dire na vie il faut ozala position, il faut kozala na position. Voilà black yo bazoutilisaka yo kaka, black yo bautilisaka yo kaka. Président Kaleb ase servir na yo mpona se servir na Élise. So encore président Kaleb amonaka Élise ajoua na kati ya SB. Yango kanda président Kaleb, président Kaleb oza kanda place wana te. Yo kozwa kanda place wana te. Ozwa kanda sur place sur quelle base? Sur base de quoi? En guise de quoi? En guise de quoi? Yo kozwa kanda te. Yo kozwa kanda sikoyo te. Yo ozwa kanda sikoyo na likambo nini? Na likambo nini okozwa kanda sikoyo te? Yo ozwa kanda na moment oyo ndeni? Non, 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 c'est pas le moment, s'il te plaît, c'est pas le moment kozwa kanda. Mpo lelo ti Gomez ozwa monopole, babi mpe kuna babobebani. Oyebi makambo ya black de façon na vani na koloba ngo, toyoka yango ridicule, nayoka yango, toyoka na répétaka phrase moko na baémission, nayoka yango ridicule. Natala niveau tobanda omona black na TV, niveau tocomplexa yaya wana, yayo mpenza niveau 11. Mais lelo niveau kose rabaisser ka likolo ya bafilm moko ya banollywood oyo eyebanaka motu na makolo te, soki elekaka wapi, soki elekaka wapi. Mpo ani télévision? Mpo ani ka bino baniger bango kocomplexe bino bomoko ta bacomplexe moko beka likolo ka ya kitambala? Nayebi te, kitambala kaka. Mishikano, je suis en pleine émission. Kitambala kaka to mpe ndeni? Mpo namoni kitambala te. Soka mpona kitambala baniger, je suis en pleine émission. Naoka plo somonaka kitambala banigeria, seke eza te, seke namoni yango eloo te, seke ezwi te, seke te. Mpo namoni te mpona bakitambala kaka ya banigeria. Non, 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 so bakoma koutiliser lelo Elise soki sila te. Mais SB na retour noka ntango ozonga, faut Elise ajouer na SB par rapport à pinch, par rapport à makambo. Il faut jouer mpo likambo mpo ezwa lisusu elobisa su mokili. Il faut bouger, il faut tourner, mpo soki atourner comme ça, baclochard comme ça, babizengi wana nyonso balobaka wana, bazanga makambo baloba, bazanga makambo baloba. Parce que tozala na réseaux sociaux, mutu tu ayebi place atelemelaka, nyonso place atelemelaka. Ok. Donc voilà, merci à tout le monde qui nous suit. Merci à celle qu'on appelle Edwige Kabouikou, trois fois star, la maman de mon cœur. Bakoki mpe kokendekende, Edwige Kabouikou, trois fois star atikala. Merci à Allegresse Amukendi depuis États-Unis. Merci à Erika Bongo depuis États-Unis. Merci à tout à deux Carré Bachia, Paris, France, partout par là. Je vous dis un grand merci. Paris, Paris, France. Paris, France, René Tomesana. Belgique, États, Belgique, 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 Belgique nini? Belgique nini? Belgique, Belgique nini? Belgique nini? Bruxelles, Belgique, Bruxelles. Voilà. Quand tu as la je vous dis encore qui ça par-ci par-là. D'ici là, portez-vous bien et bon de programme sur Vérité News officielle. Au revoir. Bon dimanche.